diable oza toujours na échec. Maloba nzambe ekopase pe ekoleka na kombo na Yesu Kristo. Nazolekisa maloba o na kombo na Yesu Kristo. Nazolekisa maloba o na kombo na Yesu Kristo. Nazolekisa maloba o na kombo na Yesu Kristo. Diable, tu n'as pas de place. Oh, gloire à Jésus. Diable, tu n'as pas de place. Maloba ezoleka na kombo na Yesu Kristo. Nazolekisa ngo na kombo na Nzambe. Oh. Nalobi koza oza na échec. Awa nazotombola kombo Nzambe nde ezomata. Kombo Nzambe nde ezomata. Kombo Nzambe nde ezotomba mana esikoyo. Kombo Nzambe nde ezomata la likolo. Oh Yahweh. Seigneur zwa na yo lokumu Nzambe nanga. Seigneur kumba mana yo papa na esika o Nzambe. Nazotombola kaka kombo Nzambe. Nazo kwa lever kombo Nzambe na esika o Nzamba bomoye. Oh Jésus. Oh gloire à Jésus. Oh gloire à Jésus. Oh gloire à Jésus. Oh merci Seigneur. Nzambe naza ko inviter na poko alelo. Oh Seigneur. Naza ko inviter na poko alelo Seigneur. Zala inviter nanga na poko alelo Seigneur. Shalom, shalom, shalom. Junior, shalom, Chicho, Buki. Shalom, shalom, shalom et shalom. Oh shalom. Oh Jésus. Notre Dieu est toujours bon. Notre Dieu est toujours bon, oh Seigneur. Oh Sanayo e matina motema nanga. Etindi na gumba melayo e. Oh Sanayo e matina motema nanga. Quel que soit dérangement et connexion. Quel que soit dérangement ya monguna akokokate. Amen, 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 amen. Oui, oui, mayanto. Ok, amen, gloire à Jésus. Eh, Yesu elizi bangolu eh. Yaka eh, zamba zwa lokumu. Oh, yaka eh, lizi bangolu eh. Tem na biso eza esika wana o troisième vidéo nazo sala. Oh monguna oza na place yeto oza toujours échec. Ah place na eza te. Ah wana za ko adorer kombo Nzambe. Oh Yesu. Matina motema nanga. Etindi na kumba melayo e. Bosa na yo e matina motema nanga. Etindi na kumba melayo e. Ya ipesi makolo na yo na yema. Osa e na bomoi nanga. Yaka e lizi bangolu e. Yaka e na bomoi nanga. Yaka e lizi bangolu e. Oh Yesu posa na yo matina motema na ngai. Oh Yesu posa na yo matina motema na ngai Nzamba lolo. Kitino Nzambe lelo ngai na pusani. Nasopia nga motema na oya pesaka esengo. Liboswa kitia bozambe lelo nga na pusani. Nasopia nga motema na oya pesaka esengo. Nazanga nyonso panse kasi elongi na yo te. Nasopia nga motema. Shalom, shalom deo. Nabaye basopi mitema. Nabaye basopi mitema. Bosa na yo e matina motema nanga. Etindi na gumba melayo. Maeleki
bomoi yaka izibangolue yaka na bomoi nanga yaka izibangolue yaka na bomoi nanga yaka izibangolue kolo. Oh, posa na yo emati na motema na ngai Nzambe alola. Oh, posa na yo emati na motema nkolo abomoi. Oh, Nzambe alola. Na bomoi na nga yaka lizibangolue. Je veux rester avec toi dès ces jours. Yahweh, posa na yo emati na motema na ngai. Sauveur parfait. Posa na yo emati na motema na ngai Nzambe na pokwa lelo. Oh Seigneur, posa na yo emati na motema na ngai Nzambe na pokwa lelo. Ok, donc Troumisi Nzambe topesi merci. Shalom Julie. Julie, shalom, shalom. Ça c'est la troisième vidéo. Vidéo zo kata, je sais pas si c'est quoi. Mais kombo Nzambe kuma makaka na kati na pokwa lelo. Kombo Nzambe e bana kozwa kaka lokum. Topesi kaka merci pour na ta malam. Oya favoriser biso poto lo bana na pokwa lelo. Thème na biso eza toujours wana thème ezali ne perdez pas. Ne perdez pas ton don. Ko perdez don na yote. Ko perdez don na yote. Don spirituel. Oyo Nzambe atia kati na yo. Ko perdez don na yote. C'est ça notre thème. Tozana mukanda ya Genèse 32 à 25. Tozana mukanda msusu ya Genèse à 27, chapitre 27. Tozoro mekolo tozana mukanda ya Exode, tozana de correcteur, tozana aussi na Jérémie encore. Donc maloba na biso ezali wana sur Jacob et Esaü, Isaac et Rebecca. Maloba na biso eza wana toujours. OK, Nzamba pambola yo muto bengami na pokwa lelo. Malgré kokoso ya bandu ya connexion média bon toujours là, nous sommes là toujours dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. OK. Seigneur soit loué Nzambe na ngai. Papa kumbama na yo. Na kati ya mukanda ya Genèse na uta ikotanga na partie ya liboso ekata ki connexion. Na mukanda ya Genèse le bina biso totangi na Genèse chapitre 32 à 25. Natangi na kombo na Yesu Christ. Je lis au nom de Jésus-Christ. Voyant qu'il ne pouvait les vaincre de tombes, les frappant à leur boiturer de la hache, boiturer de la hache, et la boiturer pendant qu'il luttant avec lui. 26, il dit, laissez-moi aller car l'horreur s'éleva et Jacob répondit, je te laisserai point aller que tu ne m'aies béni. Amen. 27, il a dit quoi? Il lui dit, quel est ton nom? Et il répondit à Jacob. Il dit encore, ton nom sera Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Amen. Gloire à Jésus. Abi 29, il a dit, Jacob interrogea en disant, fais-moi, je te prie, connaître ton nom. Et il répondit, pourquoi te demandais-tu mon nom? Et il te bénit là. Jacob appelant ce lieu du nom de Péniel, car Dieu, j'ai vu Dieu face à face à mon âme a été sauvée. Amen. Amen. On est encore dans Jacob. Genèse chapitre 27. Genèse chapitre 27. À partir du verset 1, j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Isaac
d'Isaac devenant vieux, et ses yeux s'étaient affaiblis, au point qu'il ne voyait plus. Alors il appelant Esaü, son fils aîné, et à lui dit, mon fils, et à lui répondit, mais voici. Isaac dit, voici donc que je suis vieux, je ne connais pas les jours de ma mort. Maintenant donc je t'ai prié, prenez tes armes, ton carreau de carquois et ton art, va dans le champ et chassez-moi du gibier. Fais-moi un fais-moi comme j'ai aimé, et apportez-le-moi à manger, afin que mon âme te bénisse, avant que je meure. Alors, Rebecca, la Bible dit, Rebecca a entendu, Rebecca a écouté ce qu'Isaac a dit à Esaü, fils d'Esaü. Il a dit à son Esaü, c'est l'un dans le champ pour chasser du bien et du gibier, et pour les rapporter, puisque Rebecca dit à Jacob, son fils, voici j'ai attendu ton père qui parlait ainsi à Esaü ton frère, apportez-moi du gibier et fais-moi un mets que je mangerai, et je te bénirai avant que l'Éternel, avant ma mort. Maintenant, mon fils, écoutez ma voix et les gardes de ce que je t'ai commandé. Là maintenant, Isaac alingi a kufa, monika komi pemeni déjà ya mbula na ye, abi ke je veux alingi ke bénir mwana na ye. Mais na kati wana Rebecca ayoki maloba ya Isaac. Rebecca akei koyebisa Jacob, parce que na kati ya ndako bazalaki na deux groupes. Isaac azalaki pona Jacob, Isaac azalaki pona Esaü, Jacob azalaki pona Rebecca na kati wana. Mais siko na kati na bango mibale bazalaki wana, Isaac Esaü azalaki prêtre te pona bénédiction. Mais Jacob Esaü azalaki motema Esaü ezalaki prêtre pour la bénédiction te, mais physiquement bon, elle était parce que son père il a appelé Esaü, il a dit mais voici. Il a dit mais voici. Mais azalaki ayoki, mais na kati ya motema na ye, il n'a pas reçu ça. Mais ayoki kaka na bon moto ayoki na ye, oui, mais na motema reçu yangote. Mais tangu Maman ayebisi Jacob. Alobina Jacob kende yoka oyo nga nazoloba na yo, kende kozua kaka nyama ozabi ke po papa na ye lobi ke Esaü aboma nyama alambela ye po alia apambola Esaü. Alobi kende apambola ye, kende kozua kaka ba gibier oyo tozana parce que Esaü elle était sauté pour aller akena kati ya zamba na forêt kwa kende koluka kaka nyama bomama si longtemps na kati na yesi kazana ngo wana basana banyama ezali basana banyama eza ebele oya koki kozongo pe asali ya préparer akeko se présenter par papa. Mais Esaü abosana ki yango, mais tant que Jacob il a entendu la voix de son mère, Jacob alobi non si kana zwa o mama lobi, Jacob a ipe na kobanga, mais il a demandé avec son mère, il a dit non maman, mais comment na koki kozwa na sala parce que ceux qui na lobi na sala yango que au monite que malédiction au papa kolinga a maudire et que zonga pas nanga, mais maman lobi non nangai nazu malédiction na tikeli yo bénédiction abike nazu malédiction azu yango parce que Jacob azalaki prêtre pour na koyeba kozwa bénédiction et pas ya maman na ye et pas ya papa na ye azalaki prêtre, mais tant que prêtre azalaki na kati ya motema men kotana na physiquement bo Jacob azalaki na ye prêtre, mais na kati ya motema na ye Jacob azalaki prêtre. Comme si nous tozali le biso bato tozana don spirituel oyo nzambe ata kati na biso, don oyo nzambe atia mutu na mutu azana don oyo nzambe ata kati na ye. Ne faut pas dire que non quand j'ai les dons parce que mon père elle est pasteur, parce que ma famille qui prie Dieu. Là moi je vais pas prier parce que ma famille baza bato babonde la kanzambe, balobite famille nanga ba créer na kanzambe. Non.
Il faut yo moko oyeba na ko briller don na yo oyo nzambe atia kati na yo. Yo moko oyeba na esaleti na opesa par exemple que moto o ayebi ko de moto ayebi ko fabriquer net na famille to bota bi peut-être za 4 ou 3. Mais na kati ya famille ezala mutu moko na kati wana azana don ya koyeba ko fabriquer peut-être ko loba ou bien comment je vais te dire là. Azana fabriquer koyeba ko azana don ya koyeba ko fabriquer to ko loba comment. Peut-être des téléphones azana do wana mais na kati wana kaka yende mutu azana do wana ya kosala mais mutu oya koyiko ya pembe di pona kozwa mwa simba sala akoyiko sala na ye mais akosala ngo lokola oya sala gate parce que oya za wana za maître donc ye akosala ndenge bongo na yete lokola Esaou, azalaki na ye prête, mais elle était répondue oui, mais voici papa. Papa ebi se kende na zamba kende ko bomela ngai yaka lambela ngai lolenge na lingaka po etena lia. Mais Esaou aye lokola ke motema na ezaki prête mais na bo physique anzima ki na ye a sauter a bosani na kati na ndalo pango na bango ke tozana biso na ba brebi na kati ya motelo pango na biso tozana banyama na koyiko boma pona sale la paix papa lia apambo na nga sur place. Lokola azalaki na do wana tie, elle était partie directement pour la kenokoluka. Mais le col à Jacob, motema ya Jacob, c'est là qui disposait do wana ya Saint-Esprit, et c'est là qui na kati ya Jacob. Jacob elle a répondu directement avec les questions. Il a répondu mais si je fais ça, ma obi ke ngai pena Esaou, tozan ndenge mon côté, mais papa ko modur nga, papa ko mais maman obi non, écoutez ma voix et fais comme moi je te demande, fais ça, aller donner à son père. Maman c'est là qui a parce que Jacob azalaki déjà prêt pour na koyeba koyamba bénédiction katina ye. Azalaki déjà prête. Lelo tozali boza bato muso mona lelo. Ozana do oyo nzamba pesi yo. Muso ko ozana do nzamba pesi peut-être do ya koyemba. Nzamba pesi yo don wana. Mais olingi ko caché de wana okoyiko bimisango liboso te osala bato nzamba pesi okoyiko fabriquer okoyiko caché de wana okoyiko bimisango te parce que ça c'est la kaka non ta ya nzambe non Jacob n'a même pas attendu le temps de Dieu. Jacob tanga zoki li pamboli Jacob ayeba kite ke zala kite ya nzambe parce que azana do wana zali katina ye mais tango mama ye ko telema ye apesi yango azui li pamboli mais na kati wana ndeko nanga qu'est-ce que la Bible dit? Qu'est-ce que la Bible dit? Il sait qu'il était béni Jacob. Quand il était béni Jacob ne sait plus qu'il a beaucoup même sous awa ayebi di pambo una yete azanango comme on dit que je suis l'enfant de pasteur mais il dit non comme mon père il prie non ton père il prie pour lui ton père il prie pas pour toi mutu na mutu azali na jugement na ye devant nzambe mutu na mutu zamba kotuna wapi o na pesa yo wapi dona o na pesa yo wapi musala o na tinda yo donc mutu na mutu azana likamuna na présence nzambe ça demande pas que oh ma famille, ça demande pas que oh mon père, non, mutu la mutu azana dona ye, oh zamba pesa. Et tant que Jacob azala ki na don wana zamba pesa ki ye, Jacob a kei, ole ke a brûlé nango, le quoi azala ki na ye prête, mais na kati ya motema na ye zala ki prête, mais physiquement zala ki na ye prête, mais na motema Jacob, comme Zambé a choisi ki kati na Jacob, Zambé a choisi ki kati na Jacob, parce que la Bible dit que quand Dieu a aimé le monde, il a envoyé son fils, atindi mwana na ye pote biso to croix ton nzima na ye, to kote sa ye kati na biso, donc Zambé a pona ki kati na Jacob, ayeba ki Jacob lo lenge ni Jacob azala. Donc azalaki na do wana ba arezaki katina ye ya kolimbola ba songe ya koyeba na kopesa ba songe lolenga kolimbola komona ba songe azalaki na do wana lelo biso so na ba do so mona ke non na sana do la je te vois mais l'Éternel me parle zamba bengi yo peut-être na likamo songo tu dis que non ça ce n'est pas mon appel ça ce n'est pas que Dieu qui parle oui Dieu aussi parle mais maloba nzambe so nzamba pesi yo nzambe aloba kapamba te ataka na ba signe ça c'est vraiment la parole de Dieu que Dieu me parle pour moi. Nous sommes dans les dons de Jésus. Les dons dans son cas et c'est brûler parce que Jacob Bible dit que Jacob il ne connaît même pas où est la bénédiction. A comprendre qui bénédiction na yena nzambete. Ayeba ki yangote parce que non comme ma famille mon père craint Dieu comme ça qui nzamba zaki lokwa neti nzambe na bango. Nzamba zaki neti nzambe na bango. Mais tanga zwaki
ayebaki eloko oyo azwaki te, ayebaki ko se distinguer eloko oyo azwaki te. Lelo tozomona, tu pars dans l'église, tu es dans la famille chrétienne, il faut que oyeba te non, quand dans la famille chrétienne sengeli ngai pe na esika wana nayeba na kotia Pierre, nayeba na komatisa Pierre na ngai pe il faut nayeba na kotia Pierre pour nayeba na kotambusa mosala nzambe. Mais bato yo zali ko bien parce que non, parce que ma famille est la famille chrétienne, c'est qui donc qui m'a mis kati nanga moi na brûler ngo etazate parce que mon père il prie pour moi. Non, yo moko yeba kotia Pierre na yo kati na libanga, yeba komatisa Pierre, yeba ko bimisa don spirituel o nzambe atia kati na yo. Jacob il savait même pas, il a dit non, il est parti. Jacob il peut dire que Jacob a donc Saoul a tali alobi non. Oh, mais Saoul a yabo akuti déjà, oh ya yé déjà basi bazu yango. Donc Esaou a yé akuti oh ya basi bazu parce que Esaou quand les aki na yé prêté. Abonga maki tie pour na kozuango, mais il a demandé oui. La Bible dit avec Samuel, il a entendu la voix de l'Éternel. L'Éternel, il appelait Samuel. Samuel, il était prêt. Il a refait vraiment, il a bougé le prophète Élie. On a dit que ceux qui ont benganga, le prophète Élie a dit non. Première fois, Samuel, il a directement, à la troisième fois, il a dit c'est ce qui va bengo pour la troisième fois. Dis à l'Éternel, me voici. Dis à l'Éternel, me voici. Donc Samuel a dit la troisième fois, il dit que me voici. C'est ça. Il faut d'abord qu'on ait ma kosimba don ozamba tsakatina yo. Likabo ozamba tsakatina yo. Il faut qu'on ait ma ko briller yango. Il faut qu'on ait ma question na importance. Importance c'est likabo ozamba tsakatina. Il faut qu'on y ait parce que Jacob même si azoki yango, azoki bénédiction wana, Jacob ayeba kite o nini ozamba tsakatina ye. Ayeba kite nini o yazali. Ezala batu mususu lelo amiyeba kate nini o yaza. Akomona liboso ya ndoki azobanga ndoki. Liboso ya likambo songola azokima likambo. Liboso ya likambo moko ya difficulté azobanga. Liboso ya maladi azobanga maladi parce que il ne connaît même pas azanani katina ye. Ayebite oyo nini ye azana ye kata ayebite doni nzamba ta katina ye parce que liboso pe ya mutu ya mabe liboso ya maladi okoyi ko ganga na maladi pe elongwe okoyi ko loba pe maladi de elongwe pe na liboso na yo mais lokola Jacob, Bible dit Jacob ayebaki nanu do wana te nzamba pesa kiye. Le tango Esaou aye ko siko atala lobi non. Aye ko comprendre Esaou asongi sikoyo. Alobi mais papa na ngai sikoyo moi bo il fallait ka pesa ngonga ake pesa petit non te wa esa yanga. Donc nakati wana mama tanga Esaou alobi te ngai kaka donc diaba ye kokota. Diaba ye kokota na kati ya Esaou abite ngai fora bo makaka Esaou mais take mama tanga yoki ayebisi Esaou alobi non kende na mboka ya laba kende kuna parce que na yoki awa Esaou alingi aboma yo esengeli o se déplacer o kende tango Esaou Jacob ayoki bonga alobi abongami ayesu c'est pas Isaac a béni rié. Ils ont toujours la Bible. Toujours dans 27. Oh Seigneur Jésus-Christ. Kolo Yesue kumbama. Mana yo kumbama Kolo Yesue kumbama. Bible dit nanzela Jacob akei. Jacob a commis kokende akena nzela Isaac a pambolié. Isaac a bimisi maloba malamu likolo ya Jacob. Isaac a bimisi maloba Bible na toujours na 27. Dans 27 verset 26 pardon. Isaac il a dit alors Isaac son père lui dit approchez donc là ici quand il attend à Pambola qui approche à Pamboli Jacob dans un 28 oui na 28 que Dieu tout puissant oui qu'il y a 28 dans verset chapitre 28 verset 3 tango maman ba que Isaac alingi aboma Jacob qu'est-ce que maman bengi Isaac abisi papa bengi Isaac ayi abisi que le Dieu tout puissant te bénisse te rende fécondé et te multiplier, afin que tu deviennes une multitude de peuples
qui est donné à bénédiction avec toi afin que tu possédais la pays qu'il a donné à Abraham. Isaac est parti et Jacob qui est allant à Pada, Aram auprès de là-bas, fils de Bethuel, Aramen, frère de Rebecca, mère de Jacob. Ok, Isaac a pamboli Jacob. Jacob a kiei. Mais Jacob a yeba kitie azanani. Jacob a yebite nazanani. Nazanani. Akei. Atamola ikanga na manque ya connaissance. Atamola ikanga na manque ya ignorance. Amoni kaka non parce que nzamba za kati na biso, nzamba bimaka epa na biso, nzamba liaka epa na biso, nzamba lalaka epa na biso, akei. Na kokende wana yebi kaka nzambe azaka ya biso. Me ayeba kaka nzambe azaka ya biso. Me na nzela na kokende, nzambe aye ko révéler Jacob. Nzambe ayebisi Jacob. Alobi nzambe oyo zana ye. Aza nzambe ya universel. Aza nzambe na yote, aza nzambe ya universel. Donc aza nzambe ya moto nyonso. Nzambe aye ko révéler Jacob. Jacob ake azokende so lali aye ko lota susu, aye ko zwa sous vision. Na kati ya vision, azomona na vision na kati toujours dans 28 chapitre 12 Genèse chapitre 28 verset 12. Jacob a parti à Beïsheba, à pays à Beïsheba selon lieu à Chéron. Ils arrivant dans un lieu où ils passent la nuit car le soleil était couchant. Il a pris une pierre dont il fit son chevet. Et ils se couchant dans ce lieu. Là, il y a un songe. Ah, voici une échelle était appuyée sur la tête, là, sur la terre, et son somme touchant au ciel. Et voici les anges de Dieu montaient et descendaient par cette échelle. 13, il a dit, et voici l'Éternel s'éteignait au-dessous de elle. Et il dit, je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham, ton père, et le Dieu d'Isaac. La terre sur laquelle tu as couché, je le donnerai à toi et à ta postérité. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Tu te traîneras à la Considant et à l'Orient, au tu t'éteindras à l'Occident et à l'Orient, au septentrion. La terre sera bénie, et toi et à ta postérité. Voici, je suis avec toi, je te garderai partout où tu iras. Et je te ramènerai dans ce pays, car je ne l'abandonnerai point. Que je ne y exécuté ce que je te dis. Jacob s'élevant de son sommeil, et il dit, certainement, éternel est ce lieu, et moi je ne le savais pas. Il est père, et dit que ce lieu est redoutable. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Et Jacob s'élevant de bon matin, il a pris la pierre dont il avait fait son chevet, et il l'a présent pour un monument. Et il versant de l'huile sur son somme. Donc, Jacob a telemi. Alali esika wana amoni ba ange bazo mata bazo kita. Ba ange bazo mata bazo kita. Donc parce que azalaki na eloko nzamba tsaki kati na ye. Azalaki na don spirituel. Azalaki na don azalaki na ngo ya koyeba na kolimbola bandoto. Azalaki na don nzamba pesa ki ya koyeba komona ba songe. Azalaki na don nzamba mandai kolobela ezali ko pesa kati na ye. Mais na kati wana Jacob, même si là il a pris, il a vu ça, mais il n'a pas compris. Mais il dit que non, lié on a la ligi awa de nzambe nda na esika o. Aye asali yango montagne. A komisi yango lié pa pesa yango kombo.
Jacob a continué nzela na ye ti epai là-bas. Mais lokola comprenait que l'eau ezali kati na ye te, a continué route na ye ti epai là-bas. Mais esika là-bas kendaki ke na place ga yeba ke o eza kati na ngai, o eza kati na ngai na koza na esclave ya là-bas te, o eza kati na ngai na koza na mwana musala ya là-bas te, o eza kati na nzambe wana alobi bien, nzambe wana a multiplié. Mais Jacob ne savait même pas, il savait même pas o eza kati na ye, ayebite nani azo diriger ye, ayebite muto azo diriger nga, aza capable ya kokomisa kutu, aza capable ya comme sous là-bas a comme mwana musala na ye. Mais yes ko yo ko ayeba ki don nzamba za kati na ye te, ayeba ki loko nzamba te kati na ye te, mais il est parti aller se servir pas là-bas. A sali premier salaire o abana mwasi balobi te, mwasi ali bosote, mwasi ya mibale, asali ali boso, asali ya mibale parce que a comprendre ki don nzamba za kati na ye te. Donc azotambola na ye parce que ayebika te non nzamba za na ye, ayebika ka nzamba za, mais il comprenait même pas que les dons que Dieu il a mis sur eux, parce que Jacob ayebaki yangote, ayebaki don wana te. Donc azotambola na ye kaka azokende, azotambola kaka azokende, et pas là-bas sali ki esclavagiste, musala ya esclavagiste asali pas là-bas, aye comme mwana musala là-bas, asali là-bas, asali ti asili si, mais tango lokola azali kaka na nzambe, lokola azali kaka na don na ye nzamba sali kati na ye, nzambe aye koyebisa ye, Jacob il faut retourner, zonga na mboka, zonga na pays na yo, zonga kende, parce que na pays oyo ozali oza nano étranger, na pays oyo ozo saila nano mutu, oza nano mwana musa, mais moto abusaki ke moto oyo aza kati na ye aza riche, parce que papa na ye Isaac azalaki pauvreté, papa na ye Isaac azalaki moto akozanga te, parce que moto azalaki na Isaac azalaki le tout puissant, azalaki moto aleki nyonso oyo apesaka nyonso oyo asalaka nyonso, mais Yesu go abosani wana, mais ake kosaila ki mwana musala pa là-bas, parce que ayebaki oyo aza kati na ye te. Mais lolenge biso to salelo o mwana mutu ozana do onzamba pesi kati na yo, il a donné beaucoup de dons, allez multiplier, allez les faire les disciples, allez les faire, parce que nzambe o ya benga yo, nzambe o ya pona yo, nzambe ya benga yo ayebi yo, parce que na Jacob azalika toujours kolanda ye, atiki Jacob était même ici na pays on est ba étranger, le baguette non na tiki mboka nanga na ye na mboka on a yebo non, parce que na mboka on a ye nzamba na nzamba zo mona yo ayebi yo, azana besoin ya do wana epela, maintenant à moni que to do wana zana besoin yo kango epela, il faut pas cacher ton don, il faut pas cacher yango, parce que zana besoin ya do wana yango. Jacob kuna nzamba zalika kana ye, nzamba zalika kana ye, azozo soin na ye, azozo contrôle na ye, mais na musale pas là-bas, mais pendant ko travailler nzamba bible nzambe abandaki ko multiplier. Donc azo sala et pas là-bas, mais ozali ko sala ezalaki nde ya ye, mais azaba zo multiplier yango parce que azalaki na eloko ezali kati ya là-bas, ezali mutu mususu lelo zo mona ke non nazo sala musa, nazo sala travail, peut-être côté, peut-être mon mbongo, donc ngai nazo teka la simba kam na so na steki mbongo nanga nazo ka mbongo mingi, mais ozo comprendre te eloko nini ozamba kati na ngai oyebi te, eske na tango na sala kana zwa kana ganya ka mingi oyebi te nini ozamba tia oyo nini atia kati na yo, dongo eza nini esengeli ko yeba. Jacob ayeba ki do wana te, azotambola kana ignorance, azomona ka oui nazo tsali là-bas nazwi biloko boye, nazwi be bénéfice boye, nazwi basi alesiko nazonga nzamba yibisinga nazonga, esengeli nazonga, ezala mutu mususu lo mona ke non bogota mola mibale esika te yo zali yo ke yo sali, mais ya yo esimbi moninga musu asali esimbi te, mais ozo kufone o comprendre non nani oyo azakati nanga, nani azakati nanga, esika musu bozo okay yo sali loko bo esimbi te, il faut comprendre nani aza wana pona ko cacher yango, parce que Esau azalaki wana alingi akache, alingi abotola, pourquoi et pas ma papa lobi non papa pambola pengai bénir penga papa dobi non nasi na pamboli déjà moi frère na yo, donc na koyi ko pambola lisusu yo te, donc eza musu aza wana aya pona ko étouffer
aika puna ko étouffer dans na yo ayi puna ko étouffer mais était ko yeba que non muto zo ko étouffer dans nga o azanani juste esengali po yeba ye okoyi po kotika la silence était il faut yeba muto na katufaka dans nga soki na lingina sala bo ça marche pas soki na lingina ke ko luka musala o abimaka le premier na musala nga sala parce que esawa abimaki le premier abimi le premier mais akendaki asalaki na eloko wana te mais muto abimaka le premier ngani na zana eloko wana kati na nga abimaka le premier na likambo na nga azanani o abimaka le premier pour na libala na nga azanani o abimaka le premier pour na bana na nga azanani o abimaka le premier pour na mwasi na nga azanani o abimaka le premier pour na ndako na nga azanani parce que la Bible dit que Esawu ayoki mais akei mais azalaki na ngote o azalaki Jacob azalaki nde yo ne muto azalaki na yango yo muto sana eloko wana ezalaki Esawu te ezalaki moto za liboso na yo te mais yo nde oza na yango oyo Nzambe aponaki oyo alimbolaka banzonge oyo alimbolaka bandoto ezalaki nde yo mais ezalaki Esawu te mais siko banda komituna siko na kati na nga do oyo Nzambe ase kati na ngai Nzambe alobi ete akozala na ngai Nzambe amonisi ngai songe namoni ba ange bazobata na escalier bazokita atali dio na bike esika oyo ozali eza ndako na nga esika oyo ofandi eza lie na ngai esika oyo ofandi oteli molobi ete non esika oyo ezali ndako ya Nzambe Nzambe asalaka peza na lie oyo vraiment porte ya Nzambe eza na esika oyo ke o comprendre yango siko nani ayaka po ya kokanga yo abotola oyo oza na yango akanga yo atsa ke bakala lobi ete non zongisa yango etaki Nzambe apesi yo ozalaki disponible Nzambe atia yango kati na yo alobi te oyo ezali nde ya yo siko Esawu ye papa benir ngai mais Nzambe atali koto ya Jacob akei Zasali kisra asali musala na ya mwana musala ayebi importance na ngote Jacob ayeba ndiko zonga Nzambe ayebi si zonga parce que sika ozo comprendre loko ozo na ngote alobi sika oyo ozali ozo yeba te oyo ozali oyebi te moto ni na zakati na yo ozo comprendre yete alobi zonga na nuboye zonga boye ozo comprendre peut-être so mona ke temps na sala galika momoko bona comprendre kate peut-être ça alobi te peut-être ça na Nzambe azoloba na yo Nzambe azoloba quelque chose pour na yo alobi te no zonga na no mokesima kelena nikosonga otala nalo peut-être sika oyo ye moyen au marché zate sika oyo ye moyen au tellement pas ezata bike zonga na sika oyo uta kenel siko kosaila ngona nukuna Nzambe zongisi Jacob alobi Jacob retourner dans ton pays alobi retourner dans ton pays allez là-bas dans ton pays shalom papa j'ai vu mon papa shalom alobi retourner dans ton pays kende siko kuna o comprendre parce que Isa so ayebaki o papa na yazalaki peut-être Jacob aninga koma mwana musala la bate Jacob aninga saila la bate asali mosi ya liboso mosi ya mibale non après si manango akende pe yazo biloko la balobi te photo kabola kate mais oyo nyoso ya salaki mais na grâce ya nani ya Jacob yeba do ozo na yango yeba do ozo mba pesa yo do spirituel na yo ozo nango pa Nzambe yeba yango pesa ngo tika ngo pesa ngo espace est brûlé banda ko luke pato na droit ya ko yemba Nzamba pesi yo osala droit ya multiplication mais ozo yeba tena ko sala nini mais tu vois que toujours non j'ai de la souffrance j'ai de la problème j'ai de la condition comme ça malade ezoya condition ozo ko tika espace yeba dona yo Nzamba tia kati na yo loba ke Nzambe do ozo kati na ngai eza nini Nzambe wana tika ki Jacob ete Nzambe wana boka ki Jacob ete Nzambe wana landa ki Jacob ete pa là-bas Nzambe landa ki ya zongi si ayebisi zonga na kozonga ya Jacob tango azongi akomi ti na esika na ya zongi akomi na kati ya nzela Jacob andiko banga lobie nazana ngambu peut-être yo so mona te non eloko Nzambe se kati na ngai so na lobi na sala likambo boye bandoki ba omona ngai na betre la bino témoignage mokie lena zalaka na Congo nazaki na âge ya mokie pas même 20 ans Nzambe asala nga na simba mbongo moko soki na seka ka mbongo mukie e multipliaka donc lolenge Nzambe asala nga zaki mystique na yebate mais na kati wana Nzambe ataka don kati nanga donc ya multiplication donc okende deux to tamboli bato mibale mais ya ngai esaka te ngana ko teka eloko moko na multiplier ngo na 10 fois donc ya ngai zaki bongo donc nazali ko comprendre eloko Nzambe ataka kati na ngai te naza comprendre ngote mais nakati wana na simbongo wana baisinga somba lopango na lobite soka sobi lopango
bandoki papa biso ba yo landanga basa bandoki ba muna nga age la somba lopangu ba lokota nga na kindoki na bangi ko somba lopangu parce que na taila ki bandoki ya famille ya papa na ngai ozomona lelo mutu biso komona non nazala likambo sangani na sala pa na ngai na sala mais ozobanga parce que bato bakotala yo misu etaki yo na do o nzamba tie kati na yo etaki yo na eloko nzambe oya tie kati na yo ozotambola nango pourquoi kobanga ndoki pourquoi kobanga mutu asa pembeni na yo oya koya kokanga yo pote aya abebisa lipambo ina nzambe oya koya ko retirer do na yo Jacob badi ko zonga abosadi nzambe akutalaki na ye na nzela abosadi nzambe oyo ataki Pierre oya monaki babolaki ba ange bazokita Jacob alobi nazozonga boye eza likambo na ngai siko na Esau parce que Esau alobaki ete akoboma nga Esau alobaki ete akosala mabe comment na kokende ko résoudre pas ya frère na ngai Jacob alobi awa te nzambe alobi yo pe ozo comprendre kaka oyo ozate ozo yeba do oyo ozo na yango te ozo yeba eloko ngai na pesi yo te ozo yeba oyo ozo na ye te nzambe alobi ça va kasi Jacob akomi akatisi basi akatisi bana akatisi banyama akatisi servante akatisi bango bakei Jacob alobi tikanga na tika na na lie oyo alobi ngai na vanda na alie oyo mais na kovanda na lie wana nzambe aye ko bimela ye nzambe aye ko bimela Jacob alobi yo sikoyo lokolo zo comprendre loko yo zo na ngote ozo comprendre do onga na pesi yo te yo muto zo na do ba ate nazo ko kosala ngote parce que monde kwa komona papa komona mama kosala nazo yo kasoni ya koyemba même na église nazo yo kasoni ya ko pangusa baba ya église nazo yo kasoni ya kosala mosala na nzambe nazo yo kasoni ya koyeba ko bénir mosala na nzambe nazo yo kasoni nazo banga kosala même ba orphelin nazo banga même ko yo mdoza na quelque chose nazo ko même ko partager te na bato baza ko luka ya kolia la bible dit que aimer les uns les autres ozomona non nazo yo kasoni ya kosala ngo parce que ozo banga que ce qui dans le bina sala boye famille komona nga bato bakomona ke nazana mbongo parce que oyo zana ngo eza nzambe ne mutu apesa yo eza famille te eza nzambe na so pambola yo lolenga so pambola yo azo tinda yo pamba te po yo bola kosala service ezali na ye mais Jacob ayeba kite ke do oyo nzambe ataki kati na ye ke do oyo ataki kati na ye ezalaki do ya vision ayeba ki yango te azo comprendre te azo temo nzambe alobi mais yo siko ngai na benir yo na pamboli yo na kokende na benir yo mais ozo comprendre kaka te nazongisi osonga na mboka papa na yo mais ozo comprendre kaka bénédiction te ozo comprendre bengi bénédiction te olobi ate o nazana yango azo comprendre kaka te Jacob na esika wana ayi akati si famille na ye Jacob atikali siko ye moko fara na nzambe Jacob ye moko fara na nzambe tango nzamba eko kita Nzambe abundi na Jacob nzela butu Nzambe akiti na Jacob butu nde esika wana Jacob conscience ya Jacob yeko zonga Jacob atali alobi nani oyo nani alobi ko pambola ngai la Bible dit que Jacob lui demanda alobi tu vas me bénir Bible dit que Jacob il voulait même pas laisser que cette muto oya ke alobi te kino ko pambola nga la Bible que muto alobi tikanga alobi no kino ko pambola ngai na mukada Genèse 32 à 25 Jacob alobi kino ko pambola ngai mais muta biske tika ngai na kende Jacob alobi kino ko pambola kaka ngai là que Jacob a ko comprendre alobi non yo muto nzamba so pambola yo nzamba so sana yo alofumisa ba don oyo sana ngo alobi ke don na zana ngo esenge na sala mosala nzambe na pambola mosala nzambe na bimisa yango na église na koyemba na tombola nzambe na ngai mais oza ko cacher yango oza ko cacher mais tango nzamba kiti abandi ko botola yango obandi ko ba ate na boma osiko na tikali na kota pona ke de kolukelo nzambe Jacob atali alobi non habite kino ko pambola ngai alobi nzambo ko pambola ngai ozo pambola ngai Jacob ayeko benga bio ko pambola ngai ndene sika wana nzambe ayeko pambola Jacob. La Bible dit dans le livre de Genèse chapitre 32 verset 25 j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Voyons qu'il ne pouvait les vaincre.
Cet homme, les frappant à l'ennemi boituaire de la hache, et il a boituré de la hache de Jacob. Jacob s'est mis pendant qu'il luttait avec lui. Il dit, laissez-moi aller, car l'orang s'est levé. Et Jacob répondit, je ne te laisserai point aller que tu ne m'as béni. Oh, amen. Il dit, quel est ton nom? Et il répondit, Jacob. Elle dit encore, ton nom sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël. Oh, car tu as lutté avec Dieu et avec tes hommes, et tu as été vainqueur. Amen, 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 amen. Jacob alobi, kino ko pambola ngai, kino ko pambola nga. Nzambe apamboli ye, Nzambe apamboli atuni kombo, alobi kombo ezali Jacob. Nzambe atali a changer kombo ya Jacob, apesi na kombo ya Israël, apesi kombo ya Israël, apesi kombo ya Israël. De esika wana Jacob aye kotala, alobi non, c'est maintenant asimbi li pamboli. Jacob aye kokutana ndeko na ye, aposali ke ndeko na ye, ndenga salaki wana ko sala ye mabe, mais kana kati wana Nzambe alite na Nzambe abuki ye kote, bilobe abuka ki ye kote. Jacob ko kotambola te, pour être ayeba na kozwa conscience, alobake akuta ni na Nzambe, aye akuta lobike. Venez, vous l'a dit, Jacob interrogeant en disant, elle a dit, fais-moi, je t'ai pris, connaître ton nom. Et il répondit, pourquoi te demandais-tu mon nom? Et il te bénit là. Jacob appelant ce lieu du nom de Peniel, quand dit, j'ai vu Dieu face à face. Amen. Il a dit que j'ai vu Dieu face à face. Donc après si on a combo parce que akutana ki nanzambe sika wana. Jacob akutana nanzambe, mais na ko rencontre Jacob na ndeko na ye. Jacob akutana na ndeko na ye. Parce que ndeko na ye azobanga. Azobanga kutu kozala pene ndeko na yaso muna ka ndeshi no ndeko nanga koyiko sana nga mabe ndeko nanga koyiko bomanga ndeko nanga koyiko tuwenga parce que na likambo na salaki parce que likambo na salaki azosonga na ngoka na motu mais ayibite ke azalaki na eloko wana Nzambe atiaki kati na ye eloko wana Nzambe atiaki o azali kotambola nango mais tangu ndeko na komi azu conscience na ye aye embrasser ye esika to ndeko nango zwami omona bato balobaka mabe pona yo moto alobaka te aya pona ko atufe dona yo aya ko atufe di pambo yo Nzambe tia kati na yo aya ko atufe yango mais le lot dak Jacob devant Saoul embrasser Jacob alobi non j'ai vu Dieu face à face Jacob a embrassé ye ba embrassane après simanango wana bakei bandiko tambola na liboso Jacob Esau labi ngai na kene liboso yo kene liboso ngana sima Jacob a dit non yo nde kana liboso ngai na kozana na sima Jacob a bandiko so conscience azo mona siko lobi te mais siko la bandiko mona dona nga bonzambe nde bandiko bima siko yo abandiko so autorité à Jacob parce que Dieu a changé le nom à Jacob à Israël abandiko so autorité à Israël maintenant Jacob alobi non yo kende avancer ngai na tika na sima na solanda bino malembe parce que la conscience de Jacob ezonga ki na sika wana ezonga ki alobi maintenant na bandiko na bino sima bino bokendaka Jacob akeyi abandiko kende mais Esau na kati na ye Nzambe asi abuka ki ye esika te ndeko atelemaka pona likambo na yo ayete pona ko atufe Nzambe wana akobuka Nzambe wana akosala to reconnaître dona yo alongola yo kobanga elongwa liboso ennemi na yo na liboso ya mutu songolo atelemaka na likambo vi na yo atelemaka na ndako na yo atelemaka na vi ya bana na yo Nzambe wana akobuka Nzambe wana akobebisa projet nyonso parce que projet ya Esau ezalaki te aboma Jacob mais na kati wana Nzambe atia ngo confusion abongolisi maloba Esau na esika wana Nzambe atali sikoyo amoni sikoyo Jacob ayeba ki ye Jacob et qui est
Israël, qui est Jacob et qui est Israël. Nakati wana Jacob a eko bima. Atalo bien non. Maintenant que je marche comme Israël, je marche plus comme Jacob. Comme toi tu es là. Au monde que non, likambonangai, ezaka kanzambe ndako eko changer, nzambe ndako eko changer. Si yo obike don nzamba se kati nanga, tango confier dans Nzambe, oyebi ko se mettre à genoux devant Dieu, oyebi ko sala se vran Nzambe, parce que Jacob, Bible dit que Jacob était lutté devant Dieu. Jacob était lutté devant Dieu. Mais Nzambe wana atire que Jacob a gagné. Atire que Jacob a gagné. Jacob a lati bagay ya bibundeli. Pour kaka lutté dans Nzambe. Atire que Jacob a gagné. Pour kombo Nzambe kumbama. Kombo Nzambe e kumbama liboso ya Jacob. Jacob a prendre conscience. Et si ka ozobi de konangai, bana ko soit conscience. Pour na likambo na yo, pour na situation na yo, bana ko soit conscience. Conscience ya likambo na yo, conscience ya ndako na yo, conscience ya vie na yo, banda kozwa conscience, banda ko pousse liboso ya Nzambe, banda ko yebisa Nzambe, loba ke tala situation na ngai songolo, tala likambo na ngai songolo, tala likambo na ngai songolo, banda kozwa conscience, banda ko yebisa Nzambe, loba na Nzambe, banda ko yebisa Nzambe, na sengi na yo, banda ko bimisa don na ngai, don spirituel na ngai, e banda ko bima, e banda ko alime Seigneur, bato ba comprendre yango. Parce que Esaú a compris qui do ote ezali kati na ngai, a compris qui do wana ezali kati na ngai, banda kwa lime yango Seigneur na liboso ya ennemi na nga, ba oba ko sa ngai Père Seigneur, ba comprendre do ezali kati na nga, na kombo na Yesu Kristo Nzamba lola, na bandi ko telemisa yo na pokwa lelo, yawe yo telema na liboso ya moto moko Seigneur, telema banda kwa alime don, les dons spirituels de Seigneur, o ezali ki caché Nzamba lola, papa do ebima Seigneur, do spirituel Nzamba lola, Seigneur ebima, eba ko brûler Seigneur, na kati ya pokwa lelo Nzamba lola, Seigneur do oyo tia kati na ngai Seigneur, na boezala étouffé, moto ko étouffé yango Seigneur, kolo yo telema Nzamba lola, lolengo buka ki Esaú, Nzambe na bomoy, banda ko confondre Seigneur, o confondre ki maele Esaú, banda ko confondre Nzamba lola, papa na bomoy, na bandi ko senga na yo, na kati ya pokwa lelo Nzamba lola papa, banda ko changer kombo na ngai, o ki kombo ya Jacob, na kati ya Israël papa, aujourd'hui kombo ya Jacob na Israël, changer kombo na ngai Seigneur, bato bazalaka na Jacob Nzamba bomoy, bazalaka na kombo ya mami, banda ko confondre bango na kombo na Yesu Kristo, yawe na kati ya kona kati na pokwa lelo, na bandi ko telemisa yo, Nzambe telema, banda ko alimenga Seigneur, banda ko alime, na kombo na Yesu Kristo Seigneur, papa na bandi ko telemisa, banda ko alime Nzamba lola, na kati na kombo na Yesu Kristo, tika ite kombo na ya bonzambe, oh yo te dis à Jacob, mon Dieu, je te demande comme Jacob, je te dis l'Éternel, bénir-moi Seigneur, Seigneur bénir-moi, Seigneur bénir-moi, je ne vais pas te lâcher Seigneur, si tu te, au cas où quoi brûler comme bon angai, au cas où quoi brûler Seigneur don spirituel, oh tu as quatre angai Seigneur, bénir-moi Seigneur, et change-moi mon nom, au nom puissant de Jésus-Christ, na katia pokwa lelo, na mandi ko tele misayo Seigneur, Seigneur sois levé. Zamba bomoy, papa telema, banda ko changer kombo na ngai, banda ko bongo lisa Seigneur, na liboso ba Esaú no so telema ka Seigneur, pona likambo na ngai, Esaú no so telema ka Seigneur, pona vie spirituelle na ngai, Esaú no so telema ka pona bana na ngai, o telema ka na vie chrétienne na ngai, na bandiko kwesa ye, na pokwa lelo, na kombo na Yesu Kristo, Zamba bomoy, na bandiko senga na yo, Zambo bimela ki da, Zambo telema ki liboso ya Jacob, Seigneur lève-toi. Banda kotel mana kati ndako nanga, banda kotel mana via bana nanga, banda kotel mana libota nanga Seigneur, banda ko changer ango Nzamba lola, yondo bundela ki Jacob Seigneur, na bandi ko senga na yo, changer ngai kombo, changer kombo nanga, changer kombo libota nanga, changer ngai Seigneur, na bandi ko senga na Nzamba lola, na yeba na ko comprendre maloba na yo, na comprendre maloba na yo Seigneur, na comprendre don spirituel na yo, o yo takati nanga, na kombo na Yesu Kristo, Nzamba bomoy, papa na kati ya pokwa lelo, na tombo likaka kombo na yo, bonzambe kumbama, bonzambe na yeba na kwa lever Seigneur, papa, poete moko te Nzamba lola, azalo kola yo Seigneur, na kati ya pokwa lelo, yango na commission Nzambe la ngai, na netoli yo mokonzi ya bomoy papa, na ndekwa kola na vidéo Nzamba bomoy, ayeba na kozwa quelque chose Nzamba bomoy, parce que cette parole était inspirée de toi Seigneur, c'est toi que tu m'as mis Seigneur, dans mon cœur, tu as mis Seigneur aussi papa, dans mon esprit papa, tu m'as parlé
parlé, Seigneur. J'ai attendu, mes oreilles les sonner, Seigneur. C'est ça que j'ai levé pour se passer cette vidéo. Oh mon Dieu, mon roi. Maloba, oh Seigneur. Moto kolandango. Azara béni. Na kombo na Yesu Christ ozamba bomo. Yango na pesi yo merci. Na tomboli monene na bonzambe na yo. Na kati ya poko alelo. Tika ite kombo na yo leka na kokumba ma Seigneur. Kolo pote moko tazalo kola yo. Moko te Seigneur. Oh tasala kalokola yo nzamba lola. Na kati ya poko alelo. Na baniko senga makina na yo. Eba na kokouvri. Ebomba ngai. Ebomba bana na nga. Ebomba ndako Seigneur. Na moto atelemi na esika o. Azala sukouvri na makina na yo. Na kombo na Yesu Christ Seigneur. Na sengi protection divine. Oh ya bonzambe. Eba na ko protéger nga Seigneur. Na kati na tango Seigneur. Tu étais protégé avec Jacob. Tu étais dit Seigneur. Olobi ete nzambe ozotambola na Jacob papa kino na mboka zoko kende Seigneur ozalaki na kati ya Jacob nazo senga na yo Seigneur protège-moi aussi garde-moi Seigneur et parle avec moi aussi Seigneur comme tu étais parlé avec Jacob et retourne dans ton pays Seigneur. Seigneur parle avec moi, je voulais t'écouter Seigneur comme Jacob parce que Jacob elle était dit Seigneur c'est toi que tu m'as parlé pour retourner dans mon pays Seigneur, c'est toi que tu vas me protéger Seigneur. Yahweh ko protéger ngai parce que yondo loba qui était nazonga na kati ya pays na ngai yondo ko protéger ngai Seigneur okozwa garde na ngai okozwa garde bana na ngai okozwa garde ndako na ngai na kombo na Yesu Christ kati na poko lelo yango na commission nzambe na ngai na pesi yo merci pour la Saint-Esprit de Dieu, merci pour la Saint-Esprit. Oh cher Saint-Esprit de Dieu tozana posa na poko lelo bando zo contrôle esiko ya direct yo malo bando se bimi na esika o na kombo na Yesu Christ ndo bonde libongo nzambe oyebi nyonso to sengi te yawe to pesi yo kaka merci tika te kombe ku mama yonde bana kokokisa ngo na kombo na Yesu Christ lo bibongo merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Zamba pambole yo moto nyonso bengami na esika o. Oh, ciao.